akoloba? Nde baza wana bayaki bala mama na erreur. Nani akoloba? Parce que nde bawutaki mpenza. Eh? Loba. Papa eza nini eza? Bayaki na mama na erreur bawuti boye kota Matadi. Bazokita boye. Banani baza na erreur? Basoda baza na erreur. Batuti mutuka. Bayo kotuta mutuka jeep voiture eutaki kota ya Kinshasa. Nde bandimaka badouble remorque bakutani na voiture oyo ezomata kota Matadi. Bapeti voiture wana. Bato bakufi. Bato bazwi bashoki kaka mwa mike bazwi mwa bapoto batikali bakangi bapeti wana bake nango hôpital jusqu'au ya ville. Bake hôpital nini? Bake hôpital ya Nada. Hôpital ya Nada. Bato bazoki makasi. Bato bazoki soki mwa bapota mwa mike mike. Na nde tomoni yango babimi bakonzi yango mosusu batikali kuna na hôpital kuna baza kuna na kati. Jusque là donc totala bango nyonso bakosala nini. Bango mingi bakoloba pe te bakoki pe pe te. Donc totala bango nde baza wana. Après avoir nde kuna soki liboso basali so accident mosusu wana. Basoda. Baza wana. Bango kaka wana. Baza wana ba accident donc ya grave. Na ntaka. Na ntaka eza susu wana. Eza eza cortège na bango. Eza kaka cortège na bango soki na biso okomona yango. Ya baza wana. Eza bien te mboka oyo. Bo eza kitoko te. Ozinga te, obenga na WhatsApp. Na WhatsApp nanga. Eleka te. Bongo ozinga te nde. Otindi nga na groupe wana. Nani aloba ezalaki nde nini? Nani aloba? Rezi mautuke ballon. Bato bakufi te hein? Ba blessé grave. Baza panada? Grave te hein? Nani aloba na amonaki événement? Moi ba batterie. Ezalaki nde nini? Nga kutu donc bon maoka kuna mona dega esalami bandeko. Erreur ezalaki ya nani? Bon nga nazalaki te mpo biso bamotard. Pambuku loba bonjour. Bonjour maman. Eza nini awa telema? Ouais, tofandi epai ya RG awa. Camion monene ezoleka. Camion basoda ye na nsima na yango. Subitement camion basoda abimi mpo adouble camion monene. Après ça, ketch oyo euti kotaki na bandi na ye azoya na ye mpe mais camion basoda mibimeli na bamoseli ya matanga mbula oyo bu abetani. Mais ezalaki erreur ya camion basoda wana. Ba blessé, ba blessé grave eza. Ba blessé grave ezali eza baza na kati ya hôpital ya docteur Nada awa. Merci beaucoup. Merci. Yo ozalaki na camion ya? Na ketch. Na ketch, ozoki wapi? Yo nde chauffeur? Yo nde chauffeur? Wapi chauffeur? Bonjour yaya. Bonjour, erreur ezalaki ya nani? Ezalaki ndenge nini expliquer biso? Papa chauffeur. Loba makasi. Loba makasi bayoka yo. Yo ozali na bande nini? Erreur ezalaki ya nani? Donc lo makasi nayoka te. Loba no makasi. Ntango matanga mbula ezalaki wi. Oloba te. Loba no camion euti wapi? Ezalaki ndenge nini explique biso? Nga auti boye na se nazomata bango bauti boye vite tellement bazali na nsima ya mo ntango nazolia ntango nangi naleka boye tellement ndenge juste nde tobalani bango na biso. Banani badoublaki camion ya soli ya ba FARDC? Edouble eleki ekutani na yo? Bango bazalaki na bango tellement bazalaki na bango na bandi wana kuna na mpe bandi. Yo nde okotani na bandi na bango? Sur place na ngai yango nde betisaki. Yo nde moto okotani na bandi na bango? Yo ozali na camion nini? Nazalaki na ketch. Ketch ezalaki ndenge nini explique biso? Biso tuti justement na se tozomata tema tema matanga mvula ezalaki bango bamikotelaki déjà badouble déjà remorque etelemi na station. Banani badouble? Bango bamikonzi. FARDC basoda. Basoda bamikoteli déjà. Parce que erreur eza ya camion ya basoda alors. Wana na mpo bango badouble sikoyo ozobanga oloba mpo erreur eza ya banani? Erreur eza ya camion nini mpo bango badouble remorque? Camion nini eza erreur? Erreur wana nayebi te soki bakojustifie yango ndenge nini, parce que bango bamikotelaki. Camion FARDC eleke Ekotelaki, double. ekoteli Après bino déjà. bozoya na bino Ah, normal. ah. Donc erreur eza ya FARDC, erreur eza ya banani?